Na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Tango ekeyi mais tokoloba kaka toza na esengo mingi. Oyo nionso awuti koleka awa tolobi makambo ya kitoko na tina ya mosala ya mama na biso mama Mwilu. Topesi ye mpe maloba ke asengela biso pa ba tata na biso po mpasi eleki mingi. Topesi merci na bakonzi na biso. Toyoki ya mama ministre, toyoki ya mama Mienzi, toyoki mpe ya tata vice gouverneur mpo na koloba ete baye kolakisa elongi ya tata mokonzi. Pesi mingi, merci mingi oyo bauti na Congo Brazzaville, bakonzi na biso mpe bauti na Angola, biso totiaka bino na mabondeli, pamba te bokonzi nionso eutaka epai ya Tata Nzambe. Mosala bozali kosala mpo ete kimia ezala kati na biso na mokili, ntina biso totielaka bino na mabondeli. Toyoki maloba ya ya mama Ramona et papa Georges. C'est vrai, toyebi bango soki bazali ba nani. Etats-Unis na kala ezalaki mokili ya mpasi. Na mpasi wana bamonaka Nzambe mpe akaniselaka bango, kasi bamonaki ete mibeko eleki makasi, bakokoka te. Molimo ekitelaka bango lokola bakokaki mibeko te. Likambo wana yango eyelaka biso awa na Afrique, likambo ya Tata Molimo Santu. Bango bamonaki penza ke Tata Molimo Santu ye wana likolo efungwami azali kokita. Mais nde mibeko nde bamonaki pasi na mibeko, bakokaki te. Wana Papa Fuma Mlongo aza koloba na biso tozala makasi na maboko na mabondeli. Nzambe abongiseli biso likambo monene. Tata Molimo Santu akitaka kati na biso na Afrique, ye azalaka na biso pe tango nyonso. Ye Papa Georges, voyage na ye ya liboso na mama Ramona, Papa Georges nga nde nakotisaka ye na mausolee. Tango Papa Mfuma Mbanza, Papa Dialunga na Kiangani apesi nga nzela, kotisa tata na mausolee. Soki aza koyeba lisusu nayebi te, nga nde nakotisaka ye. Mais likambo namonaki, akoti ne bien, afukami, asimbi cercueil. Tango asimbi cercueil, abondeli, sima namoni ke aza kolela mingi. Ye mutu atoki. Bon, nga pe moyen natuna ye ezali te, anglais nayebi na nga te. Aleli, aleli, awumelaka. Nga makanisi eye, oh, pamba te nzoto tango eyaki na matadi ma yo, oyo azalaki na likambo na ye ya mabe, soki asimbi cercueil, akangami. Alors, awa mpe tango nzoto eyaki, oyo aza na likambo ya mabe, Pitie ezalaki te na tata Simon Kimbangu tango wana. Alors soki osimbi cercueil okangami. Nga nalobi mais mbuta muntu akangami be ndenge nini? Sikoyo nakobandela ndenge nini? Nazo tala ye kaka. Asengi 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 alamuki. Pangusi mayi ya misu ah tobimi libanda baoyo pe bazalaki na libanda. Bamonaki ete ah, mbuta muntu kuna alelaki mingi. Batuni ye, Mbuta muntu, oza kolela mpo na nini? Ye alobi, Ah, kuna na kati, Tata Simon Kimbangu alakisi nga mokongo na ye, ba cicatrices ebele na mokongo. Ye alobi boye, omoni nga mokongo na nga ebeba mpo na bino loposo mwindu. Likambo oyo yo omoni awa, kende koteya kuna na Etats-Unis. Donc aza na devoir monene ya koteya. Na tango nayoki maloba na bango, ngai nalobi, Ah, tango ekoki! Pamba te koya na ye ayaki, ayaki to bayaki kozwa mission kende koteya, biso tozelaka bango et tosepeli mingi. Mpo na mama Muilu, naza na esengo oyo nionso topesi awa. Ayambi yango. Tosepeli mingi. Alors, pasi ya mama Muilu. Mama Muilu, tango bakangamaka ye, batikaki ye kotala Yeluselemi po mosala ekufa te. Papa kulutu, papa Kisolokele, Batindaki ye na Boma na koko Kinzembo. Papa Kimbangu ye nde akendaki na likolo. Ndenge bakabolaki likambo ya Tata Nzambe epanzani na mokili mobimba. Kokengela kobatela Yeluselemi, esika mpenza mondele atiaki misu nde na Yeluselemi. Mpo amonaki ke source ya makambo nionso ezali Yeluselemi. Yango bazalaki kokengela yango ewumelaka 40 ans. Mboka ezanga diamant, or, richesse ezali te, mais mundele ayaki kovanda awa. Mais mama abangaki te. Papa Fuma Mbanza abangaka, abangaka te. Na tango wana papa kulutu 7 ans bamemi ye na Boma. Papa Mfumua Mbanza 5 ans ye atikali na mama Muilu awa na Nkamba. Papa Mfumua Longo nde alandaka na Boma mais balongi mokili. Tosepela mutu nionso oyo tango ayoki ke fete ya mama Muilu na Nkamba en tout cas ba mosusu pe mbongo ezalaki te kasi bakoti niongo. Pona nini toyebi ntina ya likambo. Esengo na nga nde yango wana toye ko repondre et vraiment ngai pe nazo senga na bango ke bawumisa te pasi eleki mingi sinon te oyo baza na bilembo bako bunga mama awumisa te asengela biso epai ya ba tata makambu emonana pwelele pwelele pwele D'avance eza dejà komonana nango pwelele pwelele po oyo nionso eza koleka ezo salama ezali periode ya pasi mais totiki mabondeli te po soki tokanisi na tango ya Nkolo Yesu ba niokwamaka babomi Nkolo Yesu na ekulusu bayekoli na ye nionso babomi bango oyo ya Petelo Simon Pierre Ye alobi, Mokonzi na ngai, moto oyo etalaki likolo, mais ya ngai, motu na ngai faut etala na se, makolo na ngai likolo. Tango basali pe bongo, ye nde fondation ya lingomba, mais babomi ye. Bayekoli pe babomi ye. Est-ce que sika babomi bana, bayekoli ya Nkolo Yesu, nini ekotikala kuna? Yango Nkolo alobaki ete. Ngai nakokende, kasi nionso nakokende nango. Soki totali esika batiaki nzoto na ye soki oke eza lisusu te. Mais soki oye awa lakisa esika batia tata molimo santu tokolakisa esika totia papa kulutu tolakisa tia papa mfuma mbanza nkolo yesu tolakisi totie papa mfuma ndongo tolakisi. Tozali riche na makambo nionso, tobanga na biso te, tozali sur que tokolonga. Tokende na sango ya malamu, tolemba te na mabondeli, ndenge ba papa balobaki na biso, bolingo, mibeko mpe misala, oyo ba mama Ramona balobi na papa Georges. Ngai Papa Mfuma Mbanza atikelaki ngai devoir ya kotonga Yeluselemi. Avant tobonga, totonga Yeluselemi. Mateya ya mabe tolanda te, ya malamu nde yango tokolanda. Tolali tolamuki, okomona likambo ya sika eyeli biso, ya mabe te kasi ya malamu. Oyo elobamaka na 21, oyo elobami na ntango ya papa, ezali komonana. Pamba te litanga moko euti likolo ya mai ekiti na ocean, eningisi mai, na bambisi oyo bazalaka na fond fond baningani. Esika nini eningani te? Mokili mobimba. Sikayo tokoluka nani esika Nzambe azali? Bongo be bongo te? Avant jubile, mama ba message na nzembo ebele pe ebanda ko continuer, bisengo ezali. Nga kutu nazobanga na nga susu te. Eya na butu eya na moyi, bakoya kokuta biso malamu. Tosilisi na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Amen.